1. Le 8 mars, c'est là qui pond à Bino. Journée à Kitoko, tu fêtes et ça l'est bien. Lelo soki mboka we ezokende na ko koma salite makasi eza bino ba mama. Na kwa kolobelo mabe pamba. Yo kasi lo kweza mwana bino pona beto loko nini ezangi. Tika lo ba makambo eza très important. La nanga na boke biko mama. Olo bina lo ba pona ba mama suko kwa mko kata nga yi. La nanga yi. Nazo oka. Na ko bwaka fler pona mwana bino mwa de la femme. Kasi fona pe sa pe conseil. Ok. Pona koko tika mama na libungi te. Et si ta bêtise est allée, on appelle ça conseil. Maman, n'a souhaité une bonne fête. Mais là, on a zoté les mêmes. Maman, ko sokola nzungu. Salité nyo so maman, ko ya boaki na bala bala ba tuba ni ataba foufoué teba. Ah! Maman, maman, ça va? Yo, maman, to boaki lyo ba flair. To souhaité une bonne fête. Lobi to kokuta. Photo ya maman na Facebook. Maman, quand qui mutakala na e photo, tu as a publié na Facebook. Wow. Est-ce que biloko bon wesa kitoko? Na encourager kaka. Faites attention. Na lingaka te ba sakana na maman, kasi na lingaka pe maman ya buzoba te. Soki oza maman ya buzoba, ngana yo toko yo kanate. Maman, buzoba le kilo boko zo idete hein. Ba maman lobi balati ma be makasi. Nenge to kanisa ki. Oui. Nenga to kanisa ki moi de la femme ango ba ko bomba nzoto kasi lobi nzoto ezala ki nde publicité ya ba nzoto. Posana nga eza yo. Doto nga eza yo. Na lingi yo na motema. Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs, bienvenue dans votre magazine Masolo Yakin. Masolo Yakin, elle est là pour vous faire plaisir. Cette émission fait plaisir précisément à mon boss et Babi Moissi Ambinga, Pierre Revis, sans oublier Hervé Bamolo et Le Monde de Paris. Kande dans le baka, émission Ondeko et Kokanina Yo. Et Kokani Nangai et Kokani Nabisonio sur l'émission qui vous ressemble. Émission Oyo Lelo Tokobeta Masolo Yakin Tolobaka et Temaramo Onyo Soué Kole Kana. Namo Kili Nabiso, Binobo Kola Nabiso, na République démocratique du Congo Kishasa, la capitale Lelo Tomeka qui Kokita Pona Koluki Nabino, Moko Oya Mesana toujours Kosepeli Sabino, Namate ya Petete, mais Namate ya Yakanda, oui, il s'appelle. Pasteur Lutéa Yakanda, bonjour papa. Oui, bonjour maman. Bonne nuit. Oui, ça va bien par la grâce de Dieu. Tata Nabissou et Nicolas ont batté là. Ok. Pambate, ceux qui ont batté là, quitté. Beaucoup de gens qui ont batté. Voilà. Nous avons batté là, ceux qui ont la biso ki toko na sena moiko le kabatunyo se za bobele nzambe. Na pesipe li bota na nzambe mbote ba yenye su bazo langa biso. Tata pambo la biso. Merci Nabatono Soba Kolanda Biso. Merci à toutes les femmes du monde, surtout les Africains, parce que surtout les Africains, tu peux simboler vraiment Naba Maman, surtout parce que ça moi de la femme. Et c'est que tu tombes la Maman, tu peux s'abandonner au Kumu, mais si tu as vraiment Bango Bazali. Voilà, Pastalité Yakanda, moi et ma maman, aucun lobani ni par rapport à moi et ma maman. Merci beaucoup. Ba mama Yaliboso na souhaité bino bonne fête. Pe yoza mama. OK. Na souhaité bonne fête. Mama Kombo. Clarisse Wetch. Mama Clarisse Wetch na souhaité bino nyonso ensemble en général. Na mwana oya botami lelo ya mwasi. Lokola botami mwasi na mikoleko ya akoko mama. Na kotike le kana pamba bongote na souhaiter bonne fête. Kasi ya kolobeza nini ndengo lobete na loba emo pona ba mama. Moi ça zana. Moi si aza motuya na ba vie na biso. OK. Na loba kabuyi. Sur 100% na mboka na biso. Ce qui est papa, na ba mama,
bato ba bokoli bana ko leka 75% eza ba maman. OK. Maman ne mutu atikalaka na bana. Maman ne mutu ayebi pasi tope souci ya bana. Na sina moyi oyo nani a côté le mapalo ba ete aleki ko bokola bokoli nga ko leka maman. Asate, longonya na ba mama, respect na ba mama, mama, mama yokangai, trouble moko ekoti na miniti ona mboka, ona ko papole lango, penza batu, bibye sutu na eglise, ngai, pasteur lite ya kanda, na ko beta batolo lengwana na papolo na nyati yo, na kwesi yo, okota topital. Mama yo kanga bien. Le 8 mars ezala ki pona bino. Journée ya kitoko to fete et sali bien. Le loso ki mboka we zo kende na ko koma salite makasi eza bino ba mama. To bwa ke la bino pe ba fleur mingi te. Ko ba fleur to zo bwa ka. Sa kon... Non mama ko la tsanga makamba kini bo peto te. Na kwa ko lobelo mabe pamba. Yo ka si lokoza mwana bino pona beto loko nyine zangi. Tikalo lo ba makambo eza très important. La nanga na boke biko mama, lo bino lo ba pona ba mama soko ko kata ngai. La nanga. Azoka. Na ko bwa ka fleur pona mwana bino mois de la femme, ka si fona pe sa pe conseil. OK. Pona koko tika mama na libungite. D'accord. Et si ka bêtise ezali fona pe sa conseil. Mama, na souhaiter bonne fête. Mais loko na zote lemela. Maman ko sokola nzungu. Salite nyonso maman ko ya bwaki na balabala batubani ata bafufu teba. Ah! Baba mama zaba buzo ba pe makasi e. Eh? Ata tozo souhaiter moi na bino. Kasi fo ye ba ete maman na mokili azanani. Ba maman tozo souhaiter bango bonne fête. Lelo! Yo maman, to boite lio ba fleur, to souhaite bonne fête. Lobi to kokuta photo ya maman na Facebook, maman kangaki mutakala na ye photo, tchwa, a publié na Facebook. Est-ce que biloko bongo esa kitoko? Na encourager kaka, faites attention. Na lingaka te ba sakana na maman, kasi na lingaka pe maman ya buzoba te. Soki oza maman ya buzoba, ngana yo to koyoka na te. O moni nga na nzela ko pesa nga mbote te na zolo babie tongo midi pepo kwa. Bosa na nga ningo, bosa na libela mama bota yo. E lingi ko lobate loko loza mama, o eza mwana bino. Mama, buzobe le ki lobe ko zwa idete he. Kabali solo. Ba mama lobi ba lati ma be makasi. Liputa nenge to kanisa ki sexy. Oui, nenge to kanisa ki mwa de la fama nga bako bomba nzoto. Kasi lobi nzoto ezala kinde publicite ya ba nzoto. Balangwe bameli bakwei na mabele balobe za mwana biso eza mwa ya buzoba te za mwa oyo mwansi conscience na ye esala elingi kolobate ke mwa oyeza buzobe tunisa makasi vous les parents bino baboti mama Clarisse na kobeta baboti ko nimateke ngamu na beti baboti hein baboti bazako autorisé. Loko la bana na bango babota mi bana basi bazana 13 ans bazana 14 ans bazana 15 ans basombeli bango ba maputa balatisi bango batindi bango bakende ko fete nzoka bana ndenge bake ko fete kuna bake ko tala bake ko lala bana ozomuna ba bêtises zo leka na mboka lelo soko ke na ba centre de santé. Ba docteur rabalo yenge bazo lobango ba critage o ba sali basi mikolo nyonso ezaka ya bana ba mine nalo bana lo bate pona nini biloko abongo ezaki to kote ya pasi eza nini ba boti ba lobi éduquer une femme éduquer toute la nation mwasi na kati ya mwasi na zomona makambo ebele. Lelo soki na zomona ba jume mpia na bazo beta musique. Ba nyama makanda bazo beta musique. Ba politicien na kati ya parlement. Eza bana basi.
pour que les matos à la moussala. Et ça, ba maman, ce qui ba maman, te. Na yo kaka pasi tongo etani, moi si mon kwake ko, ko sala fortement. Na yo kaka pasi tongo etani, moi si abomi mwana. Na yo kaka pasi tongo etani, moi sa boa ki mwana. Bilo kwa bongo esa ki to kote. El yi koloba ete, moi si esengeli atanga. Moi si esengeli ayekola. Moi sa sa motu en société. La famille moko na ninga kina bête bango makasi ba eko pesa nga rapport ba yebi singa balobi mosali ya nzambe tala papa na biso abota biso basi na mibali atangi saka bana ya mibali biso ya basi atangi saka biso te liboma tata na ko bête loko mabe hein boni boye ko ninga blaké na ngai otangi sabana basi toke ne ko tangi sabana ya mibali okomona pe ya mibala ngo oyo tangi saki ba voyou ba kuluna ba kina ko sala mo bula makasi na insta kuna na campus nzoka bana oya baso yo neglija ki lelo bazana mabala bien lelo bangonde bazo sungo zo regreter na motemo linko lo ba verite te okomi ko lo ba nzambe soki na edika ka bana na nga ya basi malamu me bana na nga basi baza o lelo te voilà. Oya ko neglije mwana mwasi na Congo oya ko neglije mama na mboka. Na yoka violite na ba mama. Na yoka te mutwa beti mama. Mama yoka ngayi. Mobali na yo. Ata boboti ba na leki nga na makasite. Soko yoka beti yo. Yako ben nga pastel te akanda. Na kiti semba nga na likofi. Voilà, merci beaucoup pasteur Lité Akanda. To simbara à côté ya mwasi. Pour na yo pouvoir ya mwasi ezani. Parce que balobi après dire... Et l'argent, moi, ça se en troisième position. Pour avoir pouvoir à moi, ces années. Maman, pouvoir à moi, si, n'est-ce pas que vous expliquez, pouvoir à moi, ces années, n'est pas à moi, tout ya. Au colonne de l'obé, il y a des gens qui ont été en train même na monde, sur 100% ya ba maman, surtout plus na Congo, 75% ya ba maman, ba tika la na bana. Okay. Pour batate belé baka na posa acha zemi anyamuka. Okay. Oyebye zana basi combien na mboka oyo. Mobala kangela elupangu. Lokwa basala ka fete munene na quartier ba yebika ka mwana mwa 60 abala. Nzoko akofiki ko fiancé mutu. Koye ko sala kanga lupangu ezali balate. Yele lo mobala za kuna na ngola zo bota na eba na za très à l'aise. Mais moi si awa quartier mobima mwa linga mobali mususu ezate po yebika sa salani abala. Mama Ngaï pona ngaï na chaka moi si na première position na vina ngaï. OK. Voilà, merci beaucoup pasteur. To simbi branche liboso, to zui été na na moi ça ça pouvoir rebeller mais na simbi pouvoir vraiment o ebengi vraiment ya moi si ya liboso na bendi yango penda boye eza séduction. Lelo oyo to komona séduction ya moi si mais moi ça conseille la séduction na yé na lo lenge vraiment esengelité. C'est très important. Parce que tu as le pouvoir à moi, c'est vendre à Ming dans la séduction. La séduction est comme moi, si Penda a cause de la séduction. Oui. Il y a le bango si koyo, pour permettre à l'oba. Moi, si Azali pour quoi attirer. Même dans le cas de Ndaku, je suis là pour que je suis là, si je suis là, boko yo kabilo ko gumu susu et la kisi ete mama na ndaku alambi yango esengeli mwasi oyeba yango oza mutu pamba pamba tena mokili le loso ki sur 100% 75% mibali bazo viole basi ebi keza basi batu bazo provoke ba viole bango pona nini mobali akoka komona ba parti intime ya mwasi te eza ko exciter bango na na mabe Même mobala zalaki na intention mabete. Yo zo tambola. Na tangu ya kala ya époque ba mama na biso, balata ka soutien ba bomba ka tolo. Mais lelo zo mona mwana mwasa zo tambola. Mabele awa tolo nyonso libanda. Apakoli yango produit moko wa suki pe mafute jeli. Tolo engeli. Oyebi oza mutu a pembe. Okolata jipa mukuse pona nini. Lobitango bako viole yo. Nga yango na zote ya papa sika na makelele kuna koma kama na zote za très important hein na goya ko kitela yo kuna sika libote na nzambe ba yo kako ndo zo mona
Le lot aux hommes, on a caillé à violer les âmes à Kassi. Moi, non, moi, si. A éviter où est-ce que les réseaux sociaux. Nazan a bandé quoi, basse, nazan a bandé quoi, mi bali. Mais t'as là, ma comportement, y'a zo sala. A kokanga photo, l'olé moi, tiki libanda. Bilo quoi, n'est-ce que t'as zo sala? Suis-moi, je suis libre. Ah, aux autres, n'a mi bali na comportement, nini. Ezana basi ebele le loi se retrouvant na bana mi bala se retrouvant na bana mi satuye moko muta luka yango. Bona nini? Otika ki nzoto no libanda na kotika nzoto libanda ato komake loko tato loba ke loko te mi bal nyoso balobi mwa sozo luka bakile tika to sani to ya. Tangu baye le loi se retrouvant na bana yanga nini naka nakati. Biloko bongo za kitoko te linkolo baboye. Na moment o tozo fete mwa de la femme e sengeli mwa sazo a conscience. Maman Miyeba oyo zali ozaka mwasi kitoko. Soki to moni nzoto na to kwa reziko resistete. Na sepeli na yo olata. Nenge Clarisse wecha lati. Boye kitoko mama. Merci beaucoup. Ozo mona na zo sepela ne lobeli na yo. Mais ba parti mususu ti mko na kopesa mbongo ne nako na komi. Voilà pasteur Lité ya Kanda séduction ya mwasi wana est-ce que ekoki pe ko causer shit ya mobali parce que moi si tellement yebi que aza tellement sexy aza ba capacité pour séduire mobali yango monara et comme ra lelo ote parce que la bible dit éduquer une femme c'est éduquer toute une nation mais moi si lelo o yebi que aza na aza na pouvoir ya séduction mais azo mema yango na ndenge o esengeli te pour a causer shit na milé ya bibali bisika bazali. Merci beaucoup. Shit oyo ya komema na ngambo mibali plus ekozalane na ngamu na ye moko yo lelo zo luka o attire bato mema séduction okweisa mibali oui ozo kweisa mibali mibalo yo zo kweisa ba famio ba bota mo yebite ba famio ba tata na bango yebite ba famio ba mama na bango oyebite ba vi o bango ba sali oyebite. Lobi nango yope mwa soza na shit. Pona nini? Mibalo yo ba yaki pemen na yo bokene ko sala test a sidate. Mibalo ba yaki pemen na yo bokene ko sala test a kindoki. Te po test a kindoki eza pona biso ba santo. Yaka ko ebi sanga papa na zi mobali moko kuna bonde la pona ye. Total a suko etadam na ye. O yaka ko ebi sanga ite. Lelo o maladi koti. Victime ya makasi ezo za la biso ba fami. Tangu yo seda ki nzoto na yo po okweisa mibali mibali ba yako mona mibali ba sepela na yo sediksyon oyo memaki na mokili lelo maladi ekoti sio ndaku fami lelo bazo samba bazo loba maladi wani za maladi ya kindoki fami mute buakele fami to yebye loko te muto yako loba o fami mon cher fason nako papole na yo oko lapa oke ne kokwe sa famille na makamba bongo ya buzoba pona nini ndeko mwasi yo kangai o eza mwa de la femme eza mwa na bino ya beaucoup de filles bazala pe ba belle bazana ba mbeta ba hopito bazoli la mama lelo mwasi azo kokako ko supporter beauté on zamba pesa ete azo ke ne kokota même na niveau ba produit hydroginoc po kaka séduire biso bien ko mona mwasa tela pembe. Oh, yon mou mou sou a telibo e nini. Maman, ba komine biloko mou ba zoube nga ba plon. Ba ken na opération, ba koti si e plon wana, na katia libele. E vimi si mou si libele, komi ya ma belle mantombo. Tala, tala. O la sou ki sa wana, ba zane loko mou ba zoube nga ngon timelez. A ken na hôpital ba zui, ba fongoli e parti an zoto kote gauche. Ba fongoli ba koti si bou balon wana. Ba koti si e balon, ba koti si e balon. Tant que je suis là, je suis là. Dick. Ah, bon. Josie Christo. Josie Christo revient bientôt. Pasteur, pèse-toi. Tozo continue toujours. Allez, le temps que je suis là, famille a un problème. Naïté. Yo moko muto kene ko mele bakis na oya ba tiafoin yo moko muto kene ko bakisa ba tidonese ezo créer ba problème ko mona moi ça pasuka awa pasuka awa ale biloko abongo benginga dadi ya ko boni mba tena ko nia taona sima wana
certaines basi mususu à comprendre forme na et à pouvoir né à séduction na ba certaines stratégies, c'est-à-dire à concevoir foyer na comme il faut aza moi si moko battante dans l'église na kata famille na kata société azo bimisa ba capacité pe ba savoir faire naïe. Mais il y a certaines femmes ba stratégie na bango est commis plus sur le point sexuel, c'est-à-dire que azui beauté naïe, séduction naïe, a même yango na forme ya rentabilité, c'est-à-dire commis tekisa eza mabe ma maman nazo tourner biloko kitoko yo zo loba yo so bali nan te papa. Pasteur Evolo. Hey, Zela, non. C'est plus ici que ma casse, non, mon amour, ça a été un bon coup. Oh, osa colonie. Osa pasteur. Naza moutete la, naza mongo. Moutete la mongo. Naza lokele plutôt la mongo. Bagounangaï. Pasteur, s'il vous plaît, réponds. Non, maman, bien sûr, s'il vous plaît, mais. On est sur. On continue ma casse. On va faire une émission, s'il vous plaît. Ngaï pena na balité, maman. Na luka modèle, yo, malali, bosso, na kouta na nango. Non, quatre émissions, pasteur, c'est pas intéressant. Kasi, na lobabouye. Tanga kapo kende ko sala na société moko songolo pakala. Ok. Eza mabete, parce que oye ko laki. D'accord. Mobali na yo et belé ya basi babo mba foyer na bon kaka ninga outi ko loba surtout na société na zo lobela mingi société ninga outi ko tuna ngai oui parce que ma stratégie est comme une sous forme la ba société mobali lelo ninga tozo vivre boy na Kinshasa to pe na ba mboka na biso ba lobi ete musapi moko et sokola ke longité. OK, faut le boko union fait la force to sangana poto sala. Sananga ezayo Dotonanga ezayo Nalingi yo na motema Zalananga tinasuka.